Mayamba yo. Na bengo bena deux fois Fivette Mayamba. Avo finga nga mitana na bien. Ta moi sa salité o munoko tonda ba perte blanche. Mbebo tonda ba couche na kati. Si yo la nanda ku mutu na kati makolibanda ti yo Fivette Mayamba. Njoto banduta njoto bekai. Yo avo finga nga likona ngo. Sale misona mini na mona yo. Otonga na otoke na piscine. Oui, na ma koko na ndimi bongo yo beba 19 ans. Njoto no yande nini. Yo Fivette Mayamba yo. Ni amazana la kiso brosarate. Otanga kama ina seso ovandi. Yo, si jou na mona banda o dégager solo na okokate. Nanda okoko zape meno te pozo dégager solo makasi. Na kante kuta ngoto sokola, odina o 2 heures bité on se maquiller, solo ane za soute mo tangi sou mai na tsena yo. Te mo sa salité a solo abota kulu na yo. Brosse yango, Fivette Mayamba. Na sombeli yo brosse. Na pesi yo devoir. Banana oko nika minu na yo très bien. Avolo bananga. Obi njote kuba ta njoto na Montréal. Ozwanga bien. Tala njoto na nga. Ngana ma koko wina na 65 ans d'âge. Bongo yo mto na 19 ans. Bandu te tonda na nzoto. Yo li tumfi yo mto azana mbuma ali tumfi. Minu jaune salita mobali. Si yo bota mwana misu 5 heures. Yo, mwana unata asora otala azalo kwa mtu. Aotala likolo ndi aotala mapata. Menzo aotala mtu azan face na yo li tumfi. Siko likona ngo mwana liboso tiel. Na Brazzaville na wenza basoso mwana liboso tiel. Siko yombe bwezeba mama la Mongol. Soit disant responsable. Il faut nous au moins ya na pour sacrifier les qui na suka pa papi kokololo. Il faut nous au moins ya na azo sa ki ndumba ki tiel na wenza basoso na Brazzaville. Elote. Likona ngo bo bénéficier elote. Bo eloko te bino. Tabano bana nyoka bana libabe bozali balabala. Bozata la place au vent te papa na tika nota lo pangote. Likona ngo bokoma kotelenga na e. Ali trop cher internet ba fan tu ya Blandine mafuta mafuta makwakala. Merci na bato tout boza brancher bo landanga Blandine mafuta. Donc na ye penza makasi. Sko avana banda ponga so na kena kenda na kitate. Avana banda na remercier ba oyanga bato basunganga. Donc premièrement na banda na mami de moi anima kwakala mama kamata bisou. Bisou ya ngo wana babi mama sese na kata Canada zaka moko. Donc mama sese zaka moko babi ornali lukombo. Moi so yebi valeur a mobali. Mama sese kamata ya yo bisou. Mita makumbu mama na Charmine kamata ya yo bisou. Hélène kanga maman chérie motema Guilain Lembi kamata ya yo bisou. Po mikolo ka système aliko na ngo kamata ya yo bisou. Kamata ya yo bisou. Nadi ndondo mama na française kamata ya yo bisou. Goche Kambungu na France kamata ya yo bisou. Sergent Mitterrand kosi balobi porte-monnaie magique ya yo bisou ya mwana. Zaklete ka mobala mbinga o petit na bino bole mbangate ba bisou na bino ya mwana. Dudumba na Anvers ba gros bisou na yo. Laetitia Mvwili la babi Laetitia Mvwili la ba gros bisou. Do mikolo respect na madame Chardelan la cadette licenciée solo. E ponga pe na responsable makasi. Na tangi saka pe na bali saka. Do na tangi si Chardelan alinga diplôme à licence. Et na minute yo a obala lisusu déjà parce que bazo déjà parti à libala. Do Chardelan la madame kamate ya yo bisou. Onej bikembo autre que m'a dit Marie Diogo kamate ya yo bisou. Na ye soto na bina yeba tumusu ba mati oh na bina za mafuta makwakala awa boko lekate yo li tumfi yo nzambe na yeba tumusu ko ba yeba pesa luka makambu te li tumfi yo mbebone tonda ba couche yo salita mobali na yesa ko laksanga kaleso na olataka li tumfi. Si li tumfi yo bota mwana na yo liso etenga masoko otala mutu okabaki ba okantunia otala likolo otala mapata nzoka asani otala mutu azan face na ye ni soyeza malédiction na tangu yo zwa tan soit olandela soya mwana yo pundeti mwa mobali bon miso likolo boye muta ko ya pena mbeli patubie amona te mais yo zwa tan ya ovanda kokangisa basa salito balumbaka solo batanga mai bafinganga Likona ngo mwana liboso na Brazzaville na wenza basoso tiel. Donc tiel penza na journée bana tonti poko ba maketa na 20 personnes. O ba comme ça machine à voter. Sko yo a falo vanda ta souci. Ndenga blani mafuta makwakala na za na souci ya plamedi mantula na darsi mantula.
Nana auto mona vidéo te na chaîne na ngande midi mantula auto pesa nga diplôme ya gradué. Nana ebité. Pende ezana oketi licence. Et les locaux na zabo Darcel mantula bani déjà université. Na révérend Kim. Siko yoli tumfi li tutu awa. Kende na révérend Kim otu na Minerval kuneza akonde. Liko na ngo okokate. Foutela la chambre 3000 au foutela kana place oza ya bintie quoi. O bola la mbeti mwana mama abino. O la ta bilamba ya kizoba zoba. Eh. Tele no mama na mongolo mama na mongolo. Nzambe nanga. Donc eloko yese ça makasi OK ça l'émission na mobile no balox. O confirmer penza mobile na yubo ki bo ça l'émission. Pe yoka blues, yoka peri. Liko na mo peri comme mon bikisi. Ne peut pas se mettre paille que son âme repose à paix. Eh. Bah aussi il ne mettre pas ya aussi il pas ça zakuna. Peri comme makasi bongo. Eh. Bon, c'est normal là, le cas ba foutre il y a $80. Donc c'est que na fin du mois ba tinde $100. Parce qu'on a $100 sur le ngoli $80 ya ndako. Otika na $20 ya ngoli ya kana mongol na. Eh, no penaka eronde chadleza mosi kitoko bongo. Kandi nga za licencié bongo. Na ke sacrifier moi na bisa suka pona tata mukolo makasi. Si yo li ton fiyo, jour musu bo so na pi petite na ngai. Pona ben on tanga commune ate parce que na makamni de ça comme à vitesse na musu. Bo so so na ye ponini, asombela ka caleçon, ya pembe, fona le bon na caleçon. Ya pembe et yo comme jaune pour na salité. Pi petite na nga na silika wona yo comme pema. Mafuta. Wana micho na kimba na kelikolo venteline. Bo bi venteline. Bo ye bien so ezani. Ya ki sa pema. Wana comme lokola ngulu yo si yo mutabande on a pesa na okande ne pas petite na po za ki salité solo anoko ka sonu te sunga na za na temporiser yo li tufu yo banda o ya pa na tongo na lesi yo na boko yo to ba mo mamba solo ko mo mafuta biblia ko boete zate atana mo likabu pembeni na malgosa olambi ngombe yo li tufu na kasavubu otuna pe ba filme na opana nga na kasavubu yo li tufu yo. Eh, mama mongol. Nzambe na yo awa okoleka te mama mongol. Nandaka $80 divisé par des $40. Eh, euro yo. Ba futo ndaka $80. C'est mobile no na souffrance. Eh, nzambe na yo mwana bino ebite. Mobile ngo ya koko bo pesa mwana mina suka. Asome bino ni mabele. Asome mwana bino ni lupangu apa ndako afutila ke. Skoli ko na interesse ya nini? Eloko te. Nzambe anela no mwana mwaso akatana nzoto katana bekai mwana aza 19 ans 19 ans katocha eh ta fivette mayambo nzambe na mwana mwaso aza nzoto ba terrasse po yo pena ndute kata o pena banjela boy ba terrasse nyonso ya 24 communes za nzoto nao. Donc so tokela ngirengi to yela nzoto to mona terrasse ngirengi tokela kalamu place ovanda na sa mai wana moni ma terrasse za na sa mai koto ovanda ka bangunge kotela kao terrasse neza nzoto nao. So tokela lemba terrasse lemba ya nzoto. Donc chaque commune chaque 24 communes ya na nzoto nao. Ta moi so ya salité oyo ya so la produit abanda produit na âge 8 ans. Mwana mwasi oyo yo beta tolo nga na zaka danseuse likona ngo l'accepte so clip oyo bina pour l'accepter que yo za danseuse ngala ba BBC ne bazaki ba BBC o ning saloketo bon yo bina wapi yo eh likona ngo eloko to diembela ka batu neti ngapa na ebiote na yeba ki o tenga na mona une fois na vie tant to yakana Rolex yo pas yo na kokokota ndako no te po solo dégager. Au monde abiso to kuta no salité li puto lata njuluka pondo tanga mai na se na polo lata kata mabe no kitati awa do yo penando zana wana facilité o te mwana mukongole qui s'appelle Beleboy likola mukongo me isa mwana yundo zana eh ta mwana mwaso makolono yo pena luka mutasa somba so na bien ko babwakela ko ta makonde koma njoto no ezankele makasi ngana za mama 65 yo fivete yo njoto neba na forme te. Donc mi pende na weza mupiku na ngoboye. Ale masoko no suko ebeta mbata boye ba na rate. Ndo zaona. Donc njoto neza bekai pende ozana. Njoto neza dodan. Ndo zana. Ngana responsable. Ngana tangisa petite ya komi tina niveau licence. Yewa na obala. Pe moi nga auto pesa nga diplôme gradué pe na minito. A okende licence.
atangi na exam soki penda yo ozanjo to dodan te kendo tuna na exam minerval combien ngana to kokani te ngana mi komisa te na mi komisa na zuli net na te taniske mwana nga kuluna na makala jamais ngana bota ba kuluna te na bota bano baza bien éduqué ngana to kokani te Fivette yo olumba solo njoto no otanga no mai na sena ondongo zana o dégagaka lo lemo no ba couche yo ndongo zana lo yo penza brosse yango yo Fivette brosse yango yo omoni prochaine émission na la question de ba brossaka na ensemble on a dentifrice yo ndo zana te moi so nzamina nkele yo na ebite vraiment bon c'est normal oboma no mwinda ngapena na 65 ans d'âge metande naza mama responsable bongo yo petit nanga mamulu ba beta yo akimisa yo BBC a aleki o fo po ina de pina danseuse obisance to ebi ando bina pa kofi bongo yo clip ni yo sala pongani na vandi aso bat yo ose lo côté yo pongani na za batu so batunga blandi mafuta ba pièce ni yo sala na ba boko tane sepelisa boko tana chaîne boy na pesi ba na ba titre bongo yo mamulu ba yo na kimiso mamulu ba biso to ebi za danseuse papa so wera pe ba video ezali ba image za bongo yo to se ngali ko no likamba image BBC biso to ebi kaza danseuse et pas Kofi BBC banda ko cartonné petit nanga éléphant de la presse na Vanessa a papula opena film pia okokate soyo monine mutapeto ya pananga na ko écraser yo moi ça salité à solo njoto solo nyama falo bima ata njoto produit pa ko la mouvement njoto solo parce que utanga mai na se yo moi si yo ta moi so na ndaku ni ya valer ni yo zanango yo yebisanga te mo sa salité au moins ça kalo ya lo balanga yo mona mito mamulu baleki makati mamulu bazana loquette BBC madame na poto nanga ebite BBC madame na poto petit nanga éléphant de la presse na Vanessa tokos alia opena beta o kaoma yo muto moni ayo swantsanga si yo bana choko na tangu ya mbi yo na tangu ya mbi nde yo banda choko ambie leki oyo ta savon noir savon noir leki oyo ta nin o mekako leki okoma kotokisa movat bandeko bato bolandanga bomoni muto atokisa movat po atela eza nani Fivette Mayamba atokisa movat oyelo ketikali atokisa ka javel po na choko yo ta muto aza njoto bekaita njoto mipiku ta njoto terrasse katana yo masoko ne ekota boy on dit ba beta otongo na bomwana siko etika na nani na défaut na masoko yo bomwe mutu so ba beta ke tonga beta ne ekotisa mataku boy nde yo za na kokai na yote na responsable na mama kuluna te s'il vous plaît ba nga bazo ba diplôme ya yo mona wapi diplôme ata carte bancaire ozana ngote yo soki kitele osala kana kapo oluko futa bikoko no lalela wana ota mutu na kati makoli banda yo so ingala za makambo to diembelinga po ani ponga yebiote na na tikala o calculote na vinanga tandumbo onyama zoba makaku kiza si toilette publique les ayot yo Fivette Mayamba oza toilette publique yo moi so yo chaîne ni ozana ngo yebisanga ponga chaîne nga ze bem HDTV bongo yo moi so ça no fele yo ezo autant mamulu ba danseuse makasi alekyo musika BBC madame bon petit nanga Vanessa éléphant de la presse abeta au chaos moi so salité nyama zozo makolo kilo si yo beno zali libaba ba zozo nyonso elata de yo ndo zana moi ça libabe yo nana ozwa yo okoma odiembela ka batu pona comprendre pena na makambu parce que na makambu to ngodiembela ngate basa poto na yo kotela ba yebi yo batala o wapi ba yebi yo te clip ni yo bina yebisanga nzemo ni yo bina yo tamwa no nzambe abota kulunu aolala mutu na kati makoli banda salité bangungi nyonso terrasse mun ba terrasse za njoto no bangungi nyonso terrasse kalamu yaka ndaku na yo otanga mai solo njoto solo nyama njoto ta mipiku dodan keba na yo omoni o eza premier soin Fivette Mayamba yo o eza premier soin likonango ko mekosenga nga pardon te pona yoka yo te no yoko te ponga yebi te no yoka yo te mamu muluba ma petite olekie musika BBC
Madame Napoto, Olekie Musika. Vanessa, éléphant de la presse, Olekie Musika. Mami de moi, anima kwakala, liko nango. Natika lima kwakala makas. Non, l'ongwete. Ma kwakala makas. Awa, bolekate. Premier soin, keba.